fait la prière. Sans yo biso ba africain tozali batute oyaka konyo kwa maundi makakufa ya soni poete biso bato mwindo toko akozwa lesusu esika katikati na mitema na bino na yango papa Simon Kimbangu na biso moko tokokokate yo kaka mutoko kobeta ngonga kati na mitema na biso buka mabanga ezali kati na biso poete tondima yo soki tondimi yo pasi na biso esili soki toboyi yo tokokotika la kaka na pasi yango papa bongisela biso lembisa mitema na biso po banzoto na mitemo yonde muto pesa kibiso yango lokola bino misatu bosangana kipoete boko akosala biso na lolenge na bino papa bino pe bozali na maso poete boko akobongola biso ndika kutezalie loko yo salaki na liloba bobongola ki yango papa kumpenda lia kipea sepela ki ebongo biso batu bikelamu ya maboko na bino bino kaka muto boko akobongola biso poete to mona na batu na kati na mokili peto koko akosala makamu isi oyo bino bobombela kibiso yango nzambe na biso programme na biso ebandeli suka tokotika kana maboko na yo yo moko tambolisa biso na tango tobandaki tosenga ke pai na yo lelo pe ezali mokolo tokokanga yaka olatisa biso nguya na yo po ete mokile kwa kobanga biso pamba te tokotanga kana mokanda mwa nzambe psaume 33 na 12 esengo ezali na liboto bazali na yawe oyo yawe azali nzambe kati na bango tozali baponami tozali bato na esengo yango lakisa na mokili ete ya solo yondo chaki biso bilembo po yo pona kibiso tozala bana kati ne langa na yo yango nde tolakisi epai na bino programme na biso nyonso bino moko botambolisa biso ndenge ezali mawa pe bolingo na bino na bolingo na bino misatu tata mwana pe limo mosantu tokosengelaka maso amen.